toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo. Et toi? Pour l'amour du Congo, pas de recul. Alors, mokili comprendre kabisote. Amen. Robo konza nzambe ikoya ngongani. Wala bazoluka bayeba date koya po bayiba basala mabe soki bayebi koya lobi lelo batubela ndenge bokena na basango. Mokonzi nzambe tata na biso, nzambe likolo na nyonso, nzambe oyo azali nyonso mpona bomoi na biso, nyonso mpona pema na biso, nyonso mpona mabota na biso, nzambe oyo asilisa mpe alongola biso kobanga mpe bobangi, nzambe oyo alongola biso somo topesi yo lokumu, nzambe oyo andima kozala kati na biso po toafronte lolenge ya baobstacle nyonso mpe toremporte bavictoire, topesi yo lokumu. Esprit Saint grand redoutable, tout puissant, topesi yo lokumu. Nzambe oyo asokola biso pe abetiselaka biso mbula ya makila na ye mpona kopetola biso na maloba na ye ya bosantu pe ya nguya, topesi yo lokumu. Na pamboli ngonga oyo opesi biso pe natiki nyonso tokokabola na maboko no nzambe, zala na biso esprit supérieur et conduire biso e bandeli pe suka na nyonso. Maloba oyo tokoyoka lelo epambola moko na biso. Maloba oyo tokoyoka epesa bomoi na âme ya moko na moko, e rassurer moko na moko, esala ke moko na moko a remporter ba victoire na koyoka, parce que bikisa mokili na koyoka, kondima eya na koyoka. Merci esprit véritable, to bonde libongo pe tolobi amen. Amen. To beteli lisusu solo na biso maboko. Amen. Nzambe azwa lokumu ndenge andimi lisusu kobatela biso. Soki oza na Bible fongola. Fongola makomi. Fongoli Galate
Galates 6. To expliquer na nous. Amen. To fongoli Galates chapitre 6. To badwande jusqu'au verset 1. To kosuka na 10. To expliquer bino makomi. Écriture ya loi ya grâce. Et to kotsaka bino na vengeance. Amen. Oyo ezali école na bino ya formation ya ba sauveur, c'est-à-dire moto nyonso aza kolanda ba enseignement oyo faut akola motei pe motambwisi mobikisi ya bato batangela biso. Amen. Oh, au lancer. Frère, si un homme vient à être séduit en quelque faute, vous qui êtes spirituels, redressez-les avec un esprit de douceur. Amen. En tout cas, félicitations d'abord. Vous lancez les nets. Vraiment félicitations parce que autant la Bible kala. Donc on a eu qui me sauter vite. Parce qu'on va qu'il lobby. En tout cas, Amen. Amen. Ça est saint. Balobi frère. Ndeko mobali, ndeko mwasi. Soki moko kati na bino asali mbeba. Awa ezali makomi ezali kopesa bolingo kati na lisanga ya bana na Nzambe. Eza ko prêcher bana na Nzambe sur vrai et sincère amour. Pona nini po molimo amona ki na mosika ke bolingo esali nini esili. Soki mutu awutaki kosimba bakisi ayeni église atubeli nazana bakisi al église ba intercesseur bazwi sangwa mutu wana babandi ko panzango ville mobimba asaine bakisi asaine kindoki asala ki ekobo okomona mutu ya bando ya prière ta muso yoki soni po ayoki kombo na yezali ko tambola na monoko ya bato yo mwasi libalo sala ki ekobo ndenge nini bazolo bake soki kati na bino bo surprendre moko na mbeba eloko liboso boko présenter ye nini bolingo l'amour. Amen. E bazo senga ke bino ba oyo bozali ba ancien kati na kondima ou bino ba o bozali spirituel kati na kondima. Quand on dit vous qui êtes spirituel, redressez-les avec un esprit de douceur. Besoin de douceur des esprits. Biloko nyonso Nzambe akela eza na esprit na yango. Hein? Alors Nzambe reste le grand esprit yango to komaka yena ya munene ndenge ba komaka Dieu. Mendenge Nzambe akela banzete baza na esprit créateur na armée qui gère kabango. Yango bozoka wake bo redresser avec un esprit, quel esprit de douceur. Donc douceur c'est un esprit, eza armée mobile. Patience c'est un esprit, azali armée mobile. La paix c'est un esprit, azali armée mobile. Amen. Hein? Il faut boyer babiloko wana. Alors tout ça ça forme armée moko, esprit moko ya monene nde oto zako yako benga molimo mosantu. La paix, la patience, la douceur, la victoire, les solutions, purification, sanctification,
tout bazali na kati ya armée ya molimo mosantu. C'est pourquoi les fruits de l'esprit, c'est la douceur, c'est la patience, c'est la vérité, c'est tout ça, ça forme armée ya molimo mosantu. Molimo mosantu azali chef ya mapinga. Alors bino oyo bozali spirituel, bo redresser moto wana avec un esprit de quoi? De douceur. Pona nini po moto wana abunga te, azongela nzela ya nani? Ya Nzambe. Mais église ezongisi bato ebele epai ya Satan. Pona nini? Moto apengwaki, bapesi ye suspension église, pasteur ayebisi bato église bolobisaka moto wana te. Alors moto apengwi. Po oyebisa bato bolobisaka moto wana te, fo oyeba moto wana apengwi wana il est de l'enfer. Fo yo pasteur oyeba soki akokende lifelo. Mais soki azali mwana Nzambe eke nzoto ezalaki tante akwei na mbeba, yo pekisi balobisa ye te, opengwisi ame ya Nzambe, alors na esambiselo Nzambe akosala nini? Akosambisa. Donc il faut koyeba, e boyeba yango peke bato oyo bamipesaka na kolukelongi na Nzambe kaka bato wana Satana alukaka asukisa bango. Vous comprenez? C'est pourquoi pasteur mosusu lokola pasteur ya Branamis, soki Pierre soki na babengaka ye, alors ya moni ke bon olie nazalaka tante na basere église malamu na balaka bango kaka. Awa déjà tozoloba zokoma na 10 comme na 10 alobi non, olie nazala tante naza na mwasi na ndako, nazwi na ke na hotel malamu namoni mwasi lie nake ebombana nabala ye na libota na ye, nabala ye. Awa azokoma na 10 na yebi te ya koleka Salomo to ndenge tamuso akoleka Salomo. Aboyi tentation akende kobomba, aboyi azala hypocrite. C'est-à-dire que ceux qui ozali na besoin ko simba bakisi simba to mona yo, ke osimbi bakisi simba bakisi na yo to mona yo, invokaka yango to mona ke oke simba bakisi, alors obombani sima ya kombo ya Yesu, obombani sima ya évangile de wana kanda ya Nzambe eza kokitela mutu. Amen. Sœur en Christ amelaka ne masanga, frère kati na Yesu amelaka na ye masanga, mais na église abomba na kake amelaka masanga te. Alors bapesi sango ke to moni ba pasteur na bina zo kokita kuna na ba frère mbango azolongola ba bouteille. OK, bomba ozokima naye. Amen. Okima naye. C'est ça, la grâce de Christ nous a amené la liberté. Yango na ebisaki bino ke sele nzela ya komona miracle na loboko ya Nzambe eza nzela ya kondimela liloba ya solo, liloba ya révélation. Ser moko na kikota kivonda kuna si azoka kindenge wana azane momeli masanga ayaka kosambela na biso abomba naka biso toyebi te ke amelaka masanga.
Po biso toza na mangomba oyo ya ba discipline, ya interdiction, ya bilangwa no. Zoka sera sala gani alangwa kana ye akota na muziki ya 100 kilo. Alors yeko tombeke ndenge tolekaka toke tala baser visite ya ba am asoleka na ngana nakota natala ba am awa soki baza bien baza na kimia deke na komi na porte kokoko mwana yeko bim papa Charles deke ya ye mama kuna ayoki papa Charles ba bouteille a glissé pe nkolo azalaka musika te molimo santo abeti etu a glissé bouteille wana pe pa mutu etuti na ba table ya biso ya basino ya ba vitre azoki mobali na otala ye mobali azane catholique tout est permis. Biso tout est permis mais tout n'est pas utile. Catholico tout est permis. Alandai de kona biso moko ya mongala zalaki sango auti ko longwa azako ko témoigner makambo ezoleka ko. Alors banda kala na biso beta porte nzoka longol na zui essuyer na koti. Mais solo masanga ata ya lotoko solo etikalaka na sentir que place ezali uti ko zala bar na koti osoki nini boy papa na tutani mobali na ye azoseka ngai moko deja na comprendre que awa ezalaki nini bar wana babengi yango hypocrisie, esprit ya hypocrisie. Yo kimela nini na omemo wapi mindele ko ba koma mwana oboti obete mwa egoko omemingam na mwana ya yo discipline e baby ebongo yo kutu mwasi yangani ya libala libota musika ngaka simple pasteur tosuki kana kote ukinda kosoka boye ozomi bamba boye milano tango zomela ezoke na michopo na ngai ya yo. Amen. C'est ça la liberté oyo Christ a memeli bateau que si Christ vous a franchi vous devenez réellement libre. Mais bateau bazana grâce bateau bazana yes les hypocrites. Donc comme on a pasteur a continué à sultan mumeli na diamba mumeli na masanga sorcier nganga kisi magicien munene na butu akendaka na basimetiere misoki ya simbi Yesu Kristo mokonzi azala na bino azala mpe na biso. Hypocrisie. Amen. La Bible dit on ne peut pas servir deux maîtres à la fois. Ou bien okolinga mamo ou bien okolinga nzambe molimo mosamba. Pona nzela moko. Opona nzela ya kindoki. Olingi ko yambola te. Tika losambo landa nzela ya nini ya kindoki. Oyebi ndenge tozabo ina mokili. Soki mutu na mutu alobi alanda nzela oyo eza na kati ya esprit na ye na motema na ye. Mama Fifi, ma Blandine, église bato bakotika la 3. Ndebo koyeba ke catholique etonda ka boye nzoka. Bo mutu na mutu alobi lelo nazoloba vérité esprit ni makangai. Mais boko kamwati. Ma présidente akotel malobi bomona kanga ndoki munene na silisi bato na kasongoloni. Président comité à Kobima nga bozo monawa na zwaki magie na sangotel. Pasteur Kobima nga bozo monawa na uti Nigeria ko zwa biloko sika. Bo église ko tika la batimisa bino. Wow. Pona nini motema ya moto ezali sanduku oyo ebombi makambo.
Alléluia. Amen. Maintenant, awa bazoloba te pona bato bazana ba démon. Abazolobela sœur na frère en Christ qui a l'esprit du Seigneur mais a été tenté. Ndena yebsa bino ke mutu azalaka possédé pe combati. Mutu aza possédé eza mutu azana biloko. Milimo. Ayebikat na yeke nazandoki. Ndenge nazobima na 0 heure. Na tongo na kokende réveil matinal pas après Patrice. Azoyeba. Amiyebi. Il est possédé. Vous comprenez? Ayebi ke bato bazo kufa na liboto ngamoto na osala bango. Mabala bato ezobeba ezangai azoyeba. Il est possédé. Il a des démons qui les commandent. Azoyeba. Il est conscient qu'album il y a 20 bima il faut 2 personnes ba kufa na libota 3 ba fanatiques na ngai. Ndi album ça la succès. Il est conscient. Mais moto wana te ya kufi yepe aye wana na moto ya cercueil pe azolela. Nazo ba ke moto yo ngamu na salibo. Ce sont des possédés. Amen. Ba possédé pe bazwaka délivrance ce qui a fongoli motema. Il y a des combattis. Combattis azanan. Moto yo motema na ye ezana démonté. Kindoki te kisite asimbe lokote. Ayambi Yesu mokonzi pe mobikisi. Posa ya kolanda nzambe elati ye. Azo salela nzambe na ye. Intercession wapi. Abimi ake na ndako akende ko évangéliser. Ake na ndako ya kotaki ndako métis moko animé na sirène. Métis wana elongi na ye zol kitoko, misu kitoko, matam kitoko, paupière kitoko, mbebo kitoko, suki kitoko. Donc place oyo kokakola ye ezati. C'est ko frère en Christ mbala liboso akota na ndako. Métis oyo na sirène kati na ye azo changer banini ba couleur. Alors frère azo yeba teke tentation ezalaka. Ayambi Yesu sika zel mwinda moto ezo salani ezo pela aya akoti. Tango azoko koko métis azo bimela yena bino boyebi bilamba bolobaka ba plissé te bobenga elamba moko ya yeko bima kaka singa mwaka singa kakawa esali ka boy ezwi ka boy kaka kasingao koto yo pamba singa kakawa métis frère depuis abongola motema amona nanu lukulere ya loposo yote métis angwa vanda te azoya kobima sirene ya komande ya bandi koseka tango azoseka nzela minu nyonso ezobima asuka wana te aye frère boni apesi visual itama ngbong frère makambo yo nanu amona yango te auti tout dona kasongolona azoya seka na kati ya capital na évangile ya nani ya Yesu. Sirene oyo asia koisa nanu ba pasteur minene na kati ya capital. Alléluia. Amen. Frère, certes kokiko partager problème était sirène avant. Sirène a terminé à Julie Potanaye et où y a basinga wana kanga bien kangi bien te lipote salina et fongami nan akangi les sauces. Frère vision kuna na moto e bando salani e bandoki ate pe moi sango na ye wana ya mike mais déjà esprit bouleversé. Frère Goliani nio na selelo moi maki o moi ma pao ka frère kuna tango bando te ya bango pasteur ayebisa bango boliaka na ndako bandimité. Frère alobi a changé voix ego sale logote sale langa kanali aka mwambango lelo aye lobi sirena sale nini ako ici
Amen. Tango sirena ko ici frère et loko liboso diable azocha na kati ya frère ezali nguya nyoso nzamba tsakat na yo esali nini esili mutu ye moko azwi découragement, mutu ye moko akomi mal à l'aise, mutu ye moko akokima prière. Satana bozomo abandi ko enseigner ye biloko kati na ye moko akomi ko bang. C'est que tango akimi prière lelo akimi lobi zero ya benge allo frère nazomona yote okoki koya kuna kokende noki po ema moko ezosala nini ezobende. Oh frère boni ezosala nga pasi kobange loko te kobange loko te akebi miselo ba photo ya ba grand pasteur au moins pasteur c'est un grand pasteur azala ki seri na ngai oui azala ki seri na ngai ale frère amoni yango no normal nde bokomona frère na église te nde makomi lobi vous qui êtes spirituel bokotuna ya biso frère ake wat ya biso sœur ake wat boke koluka am na bino monguna sali nini akani boke koluka. Je donne un témoignage. Tangu ngai na wuti mboka pamatete bazaba na kin biso to wuti mboka na ba ma Blandine bongo te mama na mama Suzanne bana ya wapi ya kin biso to wuti mboka biso mboka o ya mboka. Alors lelo kutsoke na mboka na biso okutango soin ke Kinshasa to Kinshasa ekomi leso plus ke mboka kolamba na makala mboka pe tolamba makala na banzete oyo tolamba o ezani soki na kan luka balamba na nini nzete poussière mabaya tozana mboka te capitale ezala boy capitale ezaka na ndako kabila soki na ndako kabila courant ekendaka te mai ekendaka te resho nde ezali capital awa ezaka na ndako nani ya kabila capital le ndako kabila mais mokoleko ya capital wana ekolongwa po ezonga na kati ya bomo ya moto nyonso. Est-ce que ce n'est pas possible? C'est possible. Soto koli wapi na mboka. Alors ezosala ke tangu na yambi Yesu nalingana koma sango bazokamba ngai na Saint-Michel na be moko matiti nazokende makambo nanga kisango na 12e ri na ba verbe divin tangu na ye koyamba Yesu Masia pona lingi na yebisa bino ke makambo yo nazote ya lelo bandeko j'ai compris Nzambe aponaki nga kala avant na kokutana frère Patrice parce que na yebaki Nzambe nano te tant to ba koyeba Nzambe te moment o Nzamba sala ko zokola ozan ni chaud ni froid Nzamba fongoli na esprit te ndenga fongola ibande kwa nzela e maus po yeba ke tu dois le servir wana toza ballon beta baninga kita mata mwa bitumba kavi wana kana yebi Nzambe te bola na ngai mwasi ya grand frère na biso aliboso grand frère a fiancé aye stage à sala pédagogie aye stage na mboka outi mission aye ko tangisa na école primaire na mboka na biso azova na ndako seka na salka mwali kam ifa finga ngai tele longi mabe ngabe bando fianga longi mabe banda bomwa soki na vandi bo tele longi mabe umona soki finga ndenga na kena so miroir natali ba parti yango mabe elongi oyo yanga yo ya mabe oyo eza modèle na betela bino ke mama moko azalaki soki aya lingi atindanga azoya kotinda ngai na ke zwelanga moto kende sika tel zwelanga tel bengelanga moto tel mais akoya lobi
wapi mwana mama Marie Vianney oyo ya elongi mabe wana natinda ye ngape lokola nazali botoshi biso tabota mina mboka bana mboka bazala botoshi omoni bana Kinshasa tomona kabino wa yaya na lek bagarde bobunda biso tokoka kango te o yaya na ngai azo mankenga ngape na makofi kiki komona ngona Kinshasa leki akozwa nzete yaya zimbeli na Kinshasa mama zoloba mwana si akoma na 100e parole lo bazo manke na ba papa ma ibana ndengana ke manke papa o ya biso yaya biso te biso tokoli wa na mboka ndebo moni biso tokoli mwana liboso to benga ye yaya oyo azolanda yaya ya donc tokoli bon alors bandeko belle sœur wana soki balambi batie kolia soki batinda nga na boyi nanga koken me yera kolia naza moto aliboso okolia te ilongi mabe bomona kolia te po ilongi ezali mabe eloko te ti azonyata kaka elongi nanga mabe eloko nyo na kosala elongi mabe donc na kati ya liboto oyo moto aleki mabe ngai zoka na kati ya libota wana moto pe nzambe apona ngai me fazo wana nzambe apona bayebi te bofinga nga pe ketala oyo nzambe apona ye kaka bayebi ka fazi elongi mabe alors ti mukomuso afinge pesi nga pasi to izana baninga to ye afingi nga na yebi sebo abi belle sœur naza 5e na famille mwana na yo ya mitano akozala mobali elongi na ye kozala pe mabe lokola ngai bandeko quand na école primaire naloba makamwana nake kotanga na ngai bango pe mission babando sala baye Kinshasa biso kuna toye pe kolanda na wapi na Kinshasa azuize abota mwana liboso komona Israël yami bale Jean-Claude yami sat komona ye Saintis yamine divine boyoka après yoka après aboti yami tanu mapasa boyoka mais mwana abimaki liboso oyo azosala 5e mobile oyo ayeko bima ya mibale mwasi mwana liboso tobengaka ye mbo oyo alandi mpia siko mbo oyo abimi mobile boyoka abotami pe nga naza te mama na ye na papa na ye badeside nga naza te bapesa kombo na Charles bapesi kombo na ngai après mokolo nake kotala bango na toni est-ce ozoyeba mwana wana abotami pe elongi lokola ngai batika pete bafingaka ye kaka tala elongi mabe amen est-ce que vous comprenez nga oui ou non prophétie ekokisami mais est-ce que na tango wana nazoyebaka nzambe abengi nga nzambe osalela nga soki nzambe abenga yo bilembo ezalaka banda bomwana prophétie s'accomplir pe tala bango moko bapesi ye kombo na ngai abimi pe lokola ngai azokola pe na bizaleli na ngai kamutu makasi ne wana pe mais particularité moko eza na mwana wana soki baza nzala na ndako lipasa wana 5e mwana akozwa matiti akati matiti aya pesi papa na yelo papa zwa mbongo okomona papa ne pe azwi soki avant quelques minutes moto abengi papa na ye yaka mosala moko ezao ake na poko bazwi mbongo kolia donc mwana ngo bamonaka ye mystique soki avandi asangisi baninga na ye alobi nga naza pasteur
abando tia banzembo Yesu azali awa abandi kote ya bango sango malamu prophétie esalini s'accomplir. Amen. Siko tangu na yambi Yesu na yambi Yesu sika ya kanisa zolongwa katolika po kota na makambo réveil bandeko nanga nyonso ya mibali batomboki bana mama kulutu batomboki po nazovande pa mama kulutu kolo yambi Yesu Masia na réveil otiki catholique bango baloba ko bungi grand frère na biso moko mwana mama kulutu ya liboso lelo tokoma ne bapi aya penza na zep sabino ka bando beta ngande ba obeta moyibi. Alors je me pose des questions. Ah non. Nzela Yesu ya kitoko pesa pasi. Abetanga ti ao betanga on dirait que moto bo uti ko swana. Ou bien on dirait que uti ko manquer ye. Abetanga ti aye ko betanga likofi. Biso na yeto ayeka mukolo betanga likofi yao. Et bien abetanga likofi na moto pa rime. Nazai na rime te. Rime biminga na zolo. Oh. Nde yaki kosala ke na décourager na lebi don nzelo ya nzambe za mabe na okende lisusu te na ovana ndako boyoka awa tozoloba awa na 5e primaire frère Patrice ayeko yemba na mission place tozalai na vanga biso toke kotala ye tango asilisi koyemba azolela ofre pa kala so azoyemba fo mai na miso na ye ekita kala alors tango azongi Kinshasa biso totikali tango nazongi ndako na yebisi grand frère oyo ya mwasi na bando finga ngelongi mabe ebi mokolo nga na kokoma Kinshasa na kosambelaka na frère oyo wana nga mosali te selon mutu totikali 5e bokanisa 5e primaire 6e premier seyo 2e tina silisi humanité na koti pe vocation ya kisango toke kuna kisango moto biso tokozwa comme a continuer kisango il faut azwa ba o ba 65% mata donc na se ya 65 ezate église ekangela ba to porte ya kolanda nzela nzambe. Alors nzambe alobi bon nazana ba oyo ya ngai ata azwi 50% aza ya ngai nga na kosalela bango nde boyoka kao bakembanga nzambe abenga bango bato pamba nzambe abenga bango bamiyibi nzambe abenga bango batina te nzambe abenga bango. Katolike ezali église ya bato ya tina batina te kunoza na esika te yokoka bazwa yoko masango ebanda ndenge minzambe mokonzi ya bato akozwa yo ata oza na lisu moko te ata oza aveugle soki akuta na yo okomi kosalela ye nzambe aza sembo loba amen. Amen. Il est vrai tango na boyi wana nalobi bon na kosalela nzambe lisusu te opasi eleki bandeko boyoka nalali na butu nazomona crocodile ya monene ya ye akoti na ndako wana kana zepa makoloto ngana bible bo na simbi bible crocodile aye azoloba lokola moto yu lokolo simbi bible wana zela nazomela yo crocodile abandomela ngana makolo ameli ekomi awa nga kotoka na bible ngana lobi na oloba interema nzambe donc eloko ngana zokufa po na ndimeli yo Yesu mokonzi pe mobikisi nde eloko crocodile alingi abomangani nayoka voix moko igangi biko banga te oza mutu nesengo tangu voix wana eganga ndenge crocodile wana abimisa ngai na kote akenda porte disparu tongo etani na vandi koto na si na boyike na okeliso église wana frère Patrice wana te nazwika bible tangu na yoki
na aussi ndoto wana na yuki force moko ezongelinga sengo moko ezongelinga na bandolo ba na lobi ba bomanga kaka mais nga Yesu na kotika yete na décider na lui basala nini babo awa nazolo baba bomanga na tongo wana nazo décider allez grand frère wana yekokota Goliath na ngai ayekokota na bia ngawa rime ya mibale ko sala ni ekobi petit frère na yeli so yekokota balobi bon disposition tozui loko lozolinga kotika nzela na yo wana te to fotelo transport zonga na mboka angaye vraiment biso tokoli na mboka tolobi toyoka solo Kinshasa tozozonga lisusu na mboka eloko te touta mboka tozonga ka wapi na mboka bakei na bible nanga na fongoli na bandi ko méditer na bandi ya boy liboso ya mur na tsekiti boy na otala mur fenêtre na bandi ko méditer bandeko na yoki lokola place na o méditer nete pongi miso ekomi na posa ya pongi zoka pongi te noki moto azolo batala na mur natali na mur naza boy mira nazomona bomoni image oyo basango bacha Joseph Marie na mwana bande kwa Vincent image wana ya mwana ebimi na mur mais ebimi mwana ndenge azana mwana ebimi image na loba image po boyeba mais ebimi mutu na mur mais mutu ngo na mur ndenge tozalaka oche mai osomitala soki o bouger mai omona ndenge image neningana na mur aoseka na mur aoseka aosekisa ngai nga mokolo boye mwana wana azosekisa nga na yoke esengo moko ekotelanga siko makambo na moni wana papa moko na États-Unis auti komona ngo azobetelanga papa tana uti komona image moko boyibo textuellement image nga na monaki kalate papa moko Jacques ni expliquer yezolo bani après tango bandi ko seka nga sikoyo na bomutu na longwe na lobi mwana na kotika yake ndete il faut na simba ye na telema na ke na koti maboko na mi manzako yo yanga yo c'est mon apasi na ke gratter mi moto azate bo moto ezongi abe otiki nga wa Goliath azoya ko beta ngai bazongi sanga wapi na mboka dangu na selisi komona likambo na vandi esengo etoninga na motema na moni frère moko komone le type azale évangéliste na église à frère Patrice nzamba pambola frère loba amen amen soki lelo bozomona nga mosali frère wana contribuer na vie nanga na temps nazo passer na moment ya persécution pona tika nzela nzambe boki place to tangi awa na Galates 6 balobi vous qui êtes spirituel bon redresser frère to sero yo abungi poazongela nzela nga koto na sina lembi na kokende te pasi eleki makofi ye alors les ande comme on va Hollande témoignage nzamba zo pisanga ke akobanda aolela alors c'est ça que les frères wana les types aye na tongo na moni akoti bonjour nazo luka frère Charles ba mama loka ba makolutu baza batakata azakuna frère na bino azakuna frère na biso azakuna frère wana aye kokota bonjour nazo mona yote pona nini afungoli verset abandi ko exhorter place aye ko simba ya ko exhorter ezaka bisika persécution so dimeli Yesu okomona boyo komona tinga pe na bande expliquer tala nazawa nazwaki likofi yawo rime bimaki koto donc nazwe pasi ablendi singa akei lobi na lebite na okende te lobi aye ko zonga alendi singa lobi 3e jour aye ko zonga aye singa ko to na séminaire moko kuna pasteur walo azoya kote boyo ka via mondenge kolaka c'est-à-dire même si naza pasteur na yote mais ça na moto na internet akolandanga azwi biloko azwa na pasteur aye te et mati kondima na ye les hommes de Dieu ata akambaka yote
mais soit ça ya nzambe aza mosali na yo. Donc na ye kozwa formation par frère Patrice, mais ba pasteur rebele ba contribuer na formation na ngai. Ba pasteur Mukuna, ba pasteur Mutombo, ba pasteur Walo okomono vandi boy posa nzambe wana cheka boy radio Olanda pasteur Mbi apôtre Mbi o lelo ba osaka na église na ye Mbi Emmanuel bandeko botika amen nzambe apambola bango Mbi azoteya bolande na radio Sentinelle mais usoke sengwa bon nzambe usoka posa ko lukelonga ya nzambe l'église comme démon comme nonani ngai makulutu na salaki boye allez sort wana ba Nigeria sort bima ba démon ba comme dialogue na kati église comme ya spectacle ya catch église ndakwa liloba osoki lilobe bimi pa e bando juger motema ya moto na moto tango zo bima yo moko obani ko samba na motema. Amen. Biso toko vande la liloba. Toko bika na kombo ya liloba. Amen. Liloba ya tango. Troisième jour de kwa yeko lananga le bilobi toza na séminaire. Pasteur Walo akoya kote. Na butu na lali 4 heures. Nogi moto la musanga. La muka kende séminaire ko bangi lote. Na bima na ke séminaire. Yoka mate ya pasteur Walo. Les stratégies du diable. Pasteur Walo. Les stratégies du diable. Abandi ango siko. Ce qui on dit meli Yesu. Surtout au tiki maison mère. Talo komonabo. Biloko nyonso otanga. On dirait oyo. On dirait to salaki nae. Bandeko na lapindai. Na lobi eye koya. So iba ko boma. Ba boma. So iba ko tinda mboka. Batinda. Boyoki ndenge makambo ezalaki de na ye nazonga boye makolota yesango yaya na yo azobela aza na hôpital yo wapi wabetaki ngai ku na hôpital ya Sebeko toki naketala boye mutu abeli on dirait c'est abela une semaine akondi batia kisu esimba te batia oyo esimba te bapesa oyo esimba te na otala ye. Lokola biso to ndimela Yesu motema ezalaka ya mawa tolimbisaka ta bazo beta biso abi ya na bondela pona yo ababoya na niati amen na poko babimi hôpital yaya wasima ngali susu abando va na Jamaïque aye ko yebisa makoloto mwana alongwawa aya ko vanda na ngai nzambete. C'est comme ça tout évolue. Quand tu bandu évoluer, après ça on a un conseil moko. Epsina lobby, je sais que nzamba bengi yo, kangama na nzamba. Mais attention avec l'église, il y a réveil. Ce qui te bando pexo que l'église de réveil par rapport à la réalité bisoto yebi. La plupart des pasteurs de réveil au travailler na yo mi pesi. Ya gagné vie na libota na ye na suka yo souffrir makambo aloba esalima bon to mi pesi na mosala donc papa sal na temps na ye na église wana me moyen te mais na bo mutu to bimi na eloko te zéro kaka na molimo o nzoto tambolaka na molimo mais bato ba sala na Vodacom au monde pas sommer le pain. C'est ça le problème avec les églises de réveil. Amen. De-t-il les loto yikimpiko to komi basali yanan yanza. Vous qui êtes spirituel. Ce que mon indeko moko ami pesa kana ko lukelo nyanza. Ozo mona yete ata pasteur atindi yote luka ye. Biso tozate église ba pasteur ba pesa. OK nenda ka bandimite ba kansaka to kena ozombo. Te kende yeba ndeko nanga zo mona na te ponani mona ye sambela tozana ba ser moko na ma campagne Clémentine ba uta ma campagne ba yaka prière ba mona na kate nzoko ba na problème papa na biso moko Alpha
atelemi abengi bango na tele pone bozomona na te ote papa tato zwaki problème bokoki koya akei asali prière bazwi mwa transport bapesi ye azo ntango bandeko baye prière mokambi atuni bomando mona na te na prière aotuna na plein air bomona na te na prière mpo nani ote tala kutu ozali na problème boye kutu heureusement papa na biso alpha abengaki nde tobengaki aye asambeli mpo na biso nde komona ozomona biso tozoya mokambi adazo semaine wana bokendaka na ndako bandimi te bon bandimi oyo ba place oyo ezalaki vide yo lani mondimi ba yo tondi offrande na dime kokota ya yo pasteur asalini église est formée ba fanatique ya pasteur. Amen. Église est formée ba fanatique ya ba révérend de koto bozoka que celui qui est spirituel a redressé moto yo asali mbeba avec un esprit de douceur. Amen. C'est pourquoi sur la terre okokutate mondimi moko un instrument de corps sans que a passé na tentation okutaye te. Amen. Mama tozo silisa na verset 7 tangana 6 7. Oui. Que celui qui l'on enseigne la parole fasse part de tous ses biens à celui qui l'enseigne. Oyo azako te ya bino liloba. Bino pe na tour na bino soki ngana bakisi siko. Una batia yango obligatoire. Ke kabola biloko na yo na motei. Menga na lobi soki oza nango kanisela pe motei na yo. Amen. Kokanga motema te. Kanga motema te. Oke libongo sambi 10 panier ya mbisi. Oli yango na ndako yo moko ate ezalaka. Bato bazate so panier moko pesa mosali na Nzambe alia. Amen. Alia. Botala makambo ezali na mokili. Biso tango tozali na catholique. To bando cho frante. Dim to pesa te. To pesa. Tuye na protestant. Offrande to chate. Dim to pesa te. To zo pesa. Ba action ya pa pasteur to pesa te. Toke na kimbangis. Ntsitsanga ezalaka te. Tango réveil abimi. Boyo ka les stratégies d'Idia. Catholique, protestant, cadès, l'église n'y soit comme yo, église à Baligablo. Église à Baligablo. Sangue comme église à Nin à Baligabo. Baora reba pasteur riche. Boyep sanga na basango na bandi. Banan va appeler riche. Haine, naja, jalousie. Amen. Bisoto ko escroquer binote. Bomona akoto sali prière makambo offrande soki oza na ngote soki oza na ngote sima nzela malembe kende. Mais notre problème ezali que okoma prêt na nyonso zoyoka o décider ko koma sauveur ya libota na yo ya bomoi na yo ya bana na yo pe ya mboka na yo. C'est le bini 7. Ne vous y trompez pas. Bomi tungisa mate, bomi kosa pete. On ne se moque pas de Dieu. Nzambe basekaka yete, basakanaka pe na yete. Ce qu'un homme aura semé, oyo moto akolona, il le moissonnera aussi. Akoboka pe yango. Amen. Amen. Je voulais vous dire tout simplement que ezana makambo tosalaka na mokili oyo ça nous engage. Oyoki? Ça nous engage. Donc, tina kotongisela ngo Nzambe ezate. Tunanga lokola likamni. Tunanga. Lokola mobali moko avandi.
azana mbongo alobinga nazo bala basi 20. Amen. Mbongo ya nani? Ya yeti. Azwi basi ake abali atongeli mwasi na mwasi ndako tangisa bana. Makambo zo salo etali nzambe ya bato ye moko Jésus Christ. Alors ndenge ayoki wana motema elongo ye akosala lisusu biloko na bolanda nga bandeko. Boyebi quand est-ce que nzambe akoya kokota bakambo oyo ntango okoya kokoma kaka moma okomi konuire bikelamu na ye. Olingaki basi 20 obotisi mwasi 10 ikoma batanga classe bana bakoma otelengana ikoma ya kolata bakomi na balabala ikoma ya kolia ikomi pasi okomi obenga na oyo mabe oke na oyo mabe oyo nazotikala na oyo de place jugement ya nzambe ya kosala ni ekoteya. C'est-à-dire quoi? Bible éthique et net motambo na zamba net pécheur a tie filet na mai pécheur azongi ndako mbisi oyo akoleka kote ya filet awosala nini aokanga de même. Napesa bien exemple. Moto aza na mbongo na ye tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Alobinga nazo nakomelaka na langwe mutaosima ngazati basi ya Kinshasa nyonso ya ngai basi ya bato basi ya wapi ya ngai. Amen. Nzambe batasalioni yebdatini yo. Donc tout ce que nous faisons sur la terre eza ya malamu pona malamu na biso ya mabe po na mabe ya banani ya biso. C'est-à-dire moto ti akokende alingi na selembango alingi na kitoki mosi ayeko kitalingwa la yeko bima ya zomona ka komi champion. Amen. Mais s'il arrivait que attraper maladie est-ce nzamba babela nzamba babela te. C'est pourquoi tant nzamba tiki moto libre na mokili avandi aotala ye ndo yoka makomi lobi elenge sepele na bolenge na yo. Mais yoba ke kokolo mosusu nzamba babenga yo na nini na jugement. Tout ce que nous pouvons faire na mokili nyonso ekozongela mutu ndenge asali yango loi na discipline ya nzambe nyonso tokosala ozwa bakisi oboma bato okanga mboka mobimba mboka ekomi ya ngai moto aloba te naza na manduki obomi osali nyonso. Amen. Obandeko vraiment nzambe azotala azomona makambo te nzambe asali makambo oyo tozomona wana bato mosusu pasi eleki tomona nzambe yango aza te nzambe yango ayokaka biso te nzambe asali nini nde boyoka ayebisa Moïse kombo na nga nzambe batanga yango pamba te basakana na ngai te. Amen. Nde bokokuta te moto moko na mokili oyo quel que soit bokonzi monene na ye ki grade na ye asali mabe alongwa na mokili oyo sanke mabe wana ekanga ye nani moto oyo boyebi nani? Et tant que tozolongwa lisusu na monde physique bato bazokanisa ke vie esuki te otelefone mobutu boto na ye bato bakanisaka ke vie na biso deke moto akufi aleboke bosali ba prière akei kende na yo. Jamais mokili ya nzambe eza très bien organisé. Dès que ozolongwa na monde physique misala na yo ezolanda yo na monde spirituel nde bomonaka moto akufa
Mais ozolota bakangia za na boloko. Ozolota. Mutu akufa ozolota bozana yeno hôpital. Mutu akufa bazo episoke bomo na yakufi lisusu. C'est-à-dire ce qu'un homme aura semé, il est moissonnera. Nde bozoka makomi eza ko lobela sir histoire ya Lazare, pauvre Lazare na riche. O Abraham, yebsa bango Lazare azong, ayebsa bandeko na ngai. Abraham alebite Lazare bisika yawa. Akuzonga lelo te, mais kuna basali bazali. Ce qu'un homme aura semé, il est moissonné. Nyonso pour que makam nyonso tozali kosala okalikilaka yango. Amen. Mutu na mutu ye moko nde apreparaka enfer na ye. Mutu pe ye moko apreparaka lola na ye. Mutu akokende na lola injustement kozala te lokola bato bakanga oke makala. Bato bakenda makala azoyeba kutu moto ya makambo te. Biro de alukaka mutu mutu ango wana akokana na mutu mosusu bake bakangi mutu mosusu babeti bamemie na hôpital ase ya mabele ya aner babimisi makala ti baya koverifie oye te dès kosisa ye te nga mpe na kopesa yo mpe gauche ye te siko passion nyonso bopesi moto mpo na nini parce que baza kotatone parce que bazali bato parce que bazali na esprit ya Nzambe te. Amen. C'est fini. C'est tout. Nde bandeko, ce qu'un homme aura semé, il est moissonneur. Oyazana mato ya koyoka sala nini? Que chacun examine ses propres œuvres et alors il aura sujet de se glorifier pour lui seul et non par rapport à autrui. Hein? Zalba pasteur na église, hein? Na iba pasteur mo. Pasteur wana asala pe ekopo. Mais soit kangi kaka frère nene ekopo suspension na miso ba. Siko modèle boza na jeune ake kolia soki akangi bino bozolia abinisi bino na miso oto zai na jeune tala ba serviteur nanga bake kolia yoka makambi bible mutu na mutu ami tala comportement na ye soki eza bien a se glorifier au lieu que atala kaka bizaleli ya mutu mosusu de bomona kana ba pays sous-développé président ministre akoboma mutu osimba ye na cité soki ozokisi ka mutu ba magistrat bakoma odenda lokwa ba pine ya tracteur likolo na yo na bamboka oyo. Mais un jour tombera justice ya Nzambe ekodomine 4 coins ya mboka pe kosunga bomo ya moto nyonso a respirer bien. Alléluia. Amen. Kola pambola bi. Amen. Na bondela. Ko bondeli. Na sepeli kosalela yo mobikisi na esengo na mipesi mobimbana tolo Yesu kamata motema nanga nyonso ezali ya yonkolo na mambe na ngolo na yo. Je suis prêt pour sauver le Congo et toi? Je suis prêt pour sauver le Congo et toi?
alors mokili comprendaka biso te. Amen. Bokonzi ya Nzambe ekoya ngongani wana bazoluka bayeba date koya po bayiba basala mabe soki bayebi ke ekoya lobi lelo batubela ndenge bokenda na basango.